À page, à page, à page. Bandeko na ngai, ezalaki scandale na kati eglize. Makambo wana echangesaki bato kondima, bato bandimelaki Nzambe. Der biso mpe tozongi, toyebi, tobengi mwana mwasi wana. Nga nayebisi ye, nga alobi: "Touti kosala oyo yo otindaki biso tosala. Yo olobi Nzambe moto atindaki yo opesa nga bandako, Nzambe moto atindaki yo opesa nga baclé, Nzambe moto atindaki yo nakende kotémoigner. Nga nasi nauti kotémoigner. Bandako yango sikoyo ezali wapi? Mpo Nzambe alobi na ngai nakende kokɔta na bandako wana te soki nanu opesi nga mikanda te, mpo bandako wana eza bandako ya Leta. Ngai nakende komeka kotya makolo kuna te. Soki yo opesi nga bandako, ndenge nini Nzambe azopekisa ngai nakende kokɔta kuna soki opesi nga mikanda te? Mikanda bandako wana eza wapi?" Nabengi garçon oyo nakabelaki ndako, oyo amemaki ngai na novanda na ndako na bango. Tobandi kobondela, tobandi kobondela, tobandi kobondela, tobandi kobondela. Na kobondela na Nzambe ye, tomona éclairage ekoti ya makasi. Nzambe alobi: "Moto akweyisaka maloba na ngai te, moto Satana aza na pouvoir ya koyiba maloba na ngai te. Mwana mwasi wana, baclé apesi yo eza bafantaisie. Soki ye apesi yo bandako wana te, akozanga kimia vie na ye mobimba, mpo ye alobi na oke eza nga moto natindi ye apesa yo bandako wana. Soki ye apesi yo bandako wana te, akozala na kimia te na vie na ye. Baclé oyo ye apesi yo eza fantaisie. Natikaki yo okende kotémoigner mpo atika bavanti, mpo mwana mwasi wana alingaki kokende kokotisa yo prison. Sikoyo na modèle ye ayelaki, akabeli oyo bandako, eagitaki bato na bato na eglize atindaki okende kotémoigner, eagite bato, mpo bato nyonso bazalaki na kandali ya koluka bandako wana. Bamoni facilité moko mpe mutu oyo aza na facilité ya bandako wana. Sikoyo yango wana nga na permettaki yo okende kotémoigner mpo ye apesa yo bandako wana. Comme ye apesi yo bandako wana te, aza na problème sérieux na nga Nzambe." Oyebi ke tosutuki, makambo oyo ezalaki réalité te. Tobengi ye jandira. Nzambe alobi opesa ngai bandako wana, mpo oyo olobi ye moto atindaki yo. Komi ye moto atindaki yo, pesanga bandako wana oyo Nzambe alobaki. Aye kobenga, naye kobenga mwana mwasi wana azali na maladie ya diabète. Nga alobi na ye: "Mama, napekisaki yo opesa bambongo, yo ozwaki bambongo na yo, opesi bandako wana. Nzambe alobi baclé apesi biso eza baclé, eza bafantaisie, eza baclé te. Na ibendaki yo déjà matoi. Ngai bakokanga ngai te, naboyi nakende prison. Ngai na mboko nakota prison te. Napekisaki yo, oboyaki. Comme yo tie mutu makasi, problème eza wana te." Tobengi mwana mwasi wana na telefone, toye kokende ti bisika abandaki kovanda. Tokei bisika ti abandaki kovanda, tokei, abangi, akomobinisa biso, akomosala boye, akomosala boye. Siko tokomi kuna, place ya baappartement ngo, biso mo totali no, tobi: "Non, oyo eza bandako ya so. Mwana mwasi akomi na niveau ndenge nini ya kozwa bandako oyo?" "O mama, yo kende kota kuna." Bato babisenga: "Mama, awawa eza bapolisi na Leta nde bayakaka na bato awa. Bino bozwi baclé oyo wapi? Mama, soki opesaki mbongo na yo, baescroquer yo. Bandako oyo eza na Magistine, moto epesaka bango moko, bakoya na bapolisi na mikanda, baye bakotisi yo awa. Bandako babulado, baescrocs bakoma ebele, baescroquaka bato. Moto apesi yo baclé oyo, aescroquer yo. Mama, comme olobi oza pasteur, moye tolekisa yo ta eza te, toya kokanga yo, tokende komema mosala ya Nzambe na makambo aza innocent. Mama, mwana mwasi oyo, bandako eza ya lokuta."